Nayebi ke ba monter nga coup moko boye eza coup grave hein? Non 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 bopakolaka makambo bolukaka te bo énerva nga mpona banda koloba ba vérité mosusu naolinga na nga koloba te finga nga Ronaldinho oyo to ofinga mais obenga nga faux chanteur te mokili ya mabe hein? Vraiment. Naza na audio moko na telefone na nga awa ye Odile Manzaka. Vraiment. Donc ça veut dire aza mwana mwasi porte parole ya Kakol. Ba garder bande na bango. Ye Odile Manzaka atindela nga audio ya Bobi yoka ndenge bazofinga ngai lesbienne nakota libala na ndako ya boye na boye. Ye moto azotindela ngai azotindela ngai audio yango ezalaki ya maître moko ya sécurité mais bango balongwa te bango bavanda wana. Bana bato bavandi quelque part bao répéter. Vraiment. Na bakosaki bango sous 5 ans. Nzembo soki ebeti kaka nzembo oyo. Ozalaka na problème na Papi Kakol, bono sola te. Bango balingaka bayuma. Déjà na mois de juin, na ozala pe na Zénith de Paris, ya le roi de la forêt. Na ozala, ouais ouais. Oui, on a dit no eza TV, Oui, okesa oui. nini? Non, Yo, olobi noketa mpe noketa noketa l'orchestre na biso ezobeta noki même na mema bana. Bienvenue sur Donc, Oyaka wa chaque samedi. Chaque samedi. Deve boye, boye. Boye. C'est quoi ça? Papa, Hein? établissement. Ozokangisa mutu chaque samedi. Ozotrouva ngo. Ozotrouva ngo. Hein? Dis, maître, zwanga bango. Allez, toke. Ozokana mona, deve ya solo. Ok? La DV Loterie ne se joue pas à la belle étoile, ni chaque semaine. Rendez-vous du 7 octobre au 10 novembre 2020 pour l'édition DV Loterie 2022. Vous pouvez jouer avec ou sans passeport, tout en sachant que c'est Atlantis qui est le premier cyber à déceler la possibilité de jouer aussi sans passeport et le prix fixe est de 5 $ par personne. Le Cyber Atlantis met à la disposition de tous ses clients une amélioration professionnelle des sites locaux et appareils, des outils adéquats pour faire respecter les gestes barrières tout en offrant gratuitement de masques. En plus de cela, des comptoirs pour vendre des appareils téléphoniques à bas prix et à très bonne qualité. Connaissez-vous la bonne nouvelle? Osombi Chombo Moko na kati ya Cyber Atlantis, obeti DV Loterie, ya ofele! À Kinshasa, 7e rue Limete résidentielle, en face de la clinique Bonne Déco. Ex-boulevard 24 novembre, en face de l'Académie de Beaux-Arts. Et sur le boulevard du 30 juin dans l'enceinte de l'ex-complexe Mwananteba, à Brazzaville. Au numéro 17, rue Boshi, Potopoto, arrêt métro, référence Maduku. En Angola, nous sommes à Ojiainda, non loin de l'église Komba. Nga nabeti na carte électeur na gagné moto ya passeport kuna ndobika. Bon, donc bokokende bozala sili mpasi bokoti dia na Atlantis. Atlantis devise nango bamama na batata kaka bakotika na Congo, tous les jeunes États-Unis. Ngai eloko nalingaka na États-Unis, Jamaïque. Minnesota, mpo kokóma nazokóma nazosote Minnesota, Minnesota. L'agence d'export et d'import Michel Atlantic Shipping eyei. Bana ya Canada, bana ya USA, bomitungisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles na kotinda bacolis na bino na Kinshasa, bomitungisa mpenza te. Plus bakoya kozwa colis ntina ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi +1 508 371 60 43 USA na Canada. Mpo na Kinshasa, benga na +243 89 551 30 38. Michelo Atlantic Shipping ya boye bazwi wapi? So, Raf Ngindu, félicitations pour la promotion, ça la pour l'artiste. Que Dieu te bénisse. À connaît pas demander, il n'y a rien en face. Suivez Congo Promo TV avec le PDG Raphaël Ngindu. Na ndenge mabe te, Congo Promo, Raf Ngindo Boga, en tout cas félicitations, merci site eumela. Raf Ngindu, le présentateur, la force qui attire Congo Promo. Bongo bokotosa na force militaire na Congo Promo. Bongo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Ralph Ngindu. Congo Promo. Wata plus, Watanabe boss là. Congo promo deux fois te avec le boss Raf Ngindu eh, Inosbi le jeune leader de la ngai artiste na yo yeyo Congo promo pour la promotion de toute la culture congolaise qui tape. Dans notre chaîne Congo Promo Télévision. Merci pour la confiance. Puis filet au biso partout dans le monde. Canal le Barabo continue toujours qu'on s'abonner massivement sur notre chaîne Congo Promo Télévision. Bon, vous n'allez jamais déçu. Bonjour et bonsoir. Na moment nous bon opportunité pour occasion Rolandanga Alvin et le Toumba les cadets de la presse. Merci aussi à Yaouli Mouchen le véritable code mondial, le seul ni code mondial de Zarana. Yaouli Mouchen babi prêtre Zamoko hein. L'argent l'appelle papa Mifune qui a belle va prêtre Zamoko Mifune hein, qui a belle va donc l'argent l'appelle papa. Merci Pena pour la sur ça là. Ainsi qu'un jeunesse dit pour sa caméra mon boss Raf Ngindu depuis États-Unis d'Amérique euh, donc euh, baappel na bino bacommentaire na bino basuggestion na bino nde esingi etindi biso toyamba ye epuis arépondre na baquestion nyonso bokomelaki biso na bacommentaire donc euh, ingénieur soza d'accord akofongola vraiment voilà il s'agit de Bobby Ronaldinho bato na ndako batie waw en fait ozwi ye lisusu mbote star mbote déjà mbote Alvin boni mbote ouais ça va bato mpena baki na mposa tosolola ebele bato ebele babengi biso par rapport acoustique donc bato baki na mposa mpena bayoka yo ouais acoustique eh, nanu kutu ebimi te oyo na baestrait ouais baestrait kaka acoustique ne ebimi te meme ata na ngai kutu na lansa va tobanda mm. na bato tu oyo bazwaki zwaki yango bandambu ndambu mm. batie na banet acoustique ne ebimi te donc acoustique ekobima na chaîne na ngai moko ya Bobby Ronaldinho officiel mm. Bobby Ronaldinho officiel nde ekobimisa intégralité ya acoustique wana mobimba mais merci na bino nanu parce que botiaki présence na bino mm. bozwaki répétition mobimba et tout et tout ouais ça va ça va vraiment biso tolobaka on est là pour les artistes mpona kopromouvoir baartiste nyonso bobi ronaldinho nabenga président nabenga leader autorité morale autorité morale vraiment parce que bato ebele bazotuna bobi ronaldinho orchestre déjà groupe d'accompagnement non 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 ezaka plateforme musicale plateforme musicale eza plateforme musicale ça veut dire esangisi ba baartiste ebele vraiment masta mo aza na jos mhm. ye abetaka epa bill clinton mhm. euh, bamisusu baza wana bauti victoria mhm. bamisusu baza wana mpe bauti na orchestre ya fabrigas maestro bamisusu bauti epai ya bauti na baorchestre ebele bauti na baorchestre ebele yango moi nayo obenga yango plateforme musicale omoni ndenge lelo ekomi système ya ba plateforme fcc cash mm. donc cash ça veut dire esangisi ba inc mm. na ba udps mm. fcc esangisi ba parti politique ebele mm. donc yango na sikoyo sotel mpe lamuka omona mpe ba mlc na kati mm. omoni ba mm. ba parti ya ba vie na biso martin fayulu et mm. tout omoni nazwaki idée wana ya koloba ete ronaldinho abetaki concert na plateforme musicale vraiment. donc Ronaldinho vraiment euh, il faut euh, komesana na kobenga ye autorité morale vraiment donc voilà. na rappelé bato et puis na rappeler bato que je suis là avec autorité morale lisanga ya kosangisa bandeko na yo tangi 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 autorité morale ya plateforme musicale vraiment autorité morale ya plateforme musicale voilà idée ya kosangisa bandeko na yo ce n'est pas mal mais bato bakosatendre peut-être na bobi ronaldino asala orchestre bato ebele bakosatendre bobi ronaldino azala mpe na oyo aye groupe na accompagnement tokoloba na est ce que idée wana econtinue toujours kosangisa bato bocontinue toujours kobeta non omoni kosala orchestre ronaldino asasalaka orchestre kala mm -hmm. Comme ça, l'orchestre, c'est pas facile, hein. C'est pas facile parce que ça coûte de l'argent et tout. Mm. Moi, de préférence, ben, comme les hommes Makambo et Yaki Nango Brisque, c'était pas mm. prévu dans la où on lelo. Mm. Euh, c'était juste que na na sala na, na créé plateforme moi. Mm -hmm. Mais au mingi plus batul faut bazela, bazela qui suis-je Qui suis-je Parce que qui suis-je nde Ronaldinho. Vraiment. À part qui suis-je, bazela acoustique. Mm. Parce que acoustique yango nde Ronaldinho. Vraiment. Mais orchestre eza vraiment makambo ebele. Mm. Ba musiciens bazalaka wana omoni azobela akomobenga wa yo président boye na boye boye na boye na boye na préféré musicien na musicien na préféré musicien na musicien azala na président na ye mm. mais autorité morale na bango vraiment soki tobeti mwa kaniaka topanzi yango kaka. Direct nde bayaki wana, nde tobetaki wana, evide nango. Mbala moko direct MD Boston na bara tonto babola bokulaka bato basimbai makambo wana, balibere libere bamusicien, bakie na bango. Nga nazongi na nga na flat, nake nalali na nga, nalingi na nga badérangement te. En globalité, so bato bako comprendre, Bobi Ronaldino okima charge. Non, charge eza charge so endeni te, eza ke Ronaldino na change nanu système. Système DG quoi. To change nanu, na change système DG. Banyonso bakendaka nzela wana. Nake nango na système ya plateforme musicale. Plateforme musicale, Bobi Ronaldino, autorité morale. Vraiment, merci vraiment. Vous comprenez que je suis là avec autorité morale. Bobi Ronaldino, biso tozalaka esclave ya bato bazolanda biso, babonné autour, bapesa biso confiance. Tolingaka kosala ba tolingaka kotuna bapréoccupation na bango parmi bacommentaire ya acoustique ekotaki. Bato bana mposa bayeba réellement qu'est-ce qui se passe avec Bobi Ronaldino. Lelo tomoni déjà plateforme ebimi, Bobi Ronaldino. Bato balanda émission osala otaka mingi ndeko na yo Papi Kakol. Toya mpona kotanga komba bato te, mais juste demande kaka ya bandeko bazolanda biso: qu'est-ce qui s'est passé réellement pour lelo to se retrouver na plateforme musicale? Nataka nani? Émission moko boye osala na ndeko na biso Frank Stema, napesi ye mbote. Eza attaque te, ezalaki jusque koloba vraiment makambo oyo elekaki. Nga nasi nalobai na nga esi esila nango. Eza attaque te. Nga aza moto na atakaka te, nga na moto na dévoilaka directement, na dévoile na lobi et puis na kere ya sute esili. Ça reste la famille. Les restes oyo bango bakobanda kolobaka sur ngai Ronaldino wana etali nga su te. Nga juste là, nasi nalobaki oyo esengelaki na nga naloba. Comme nasi nalobaki yango, voilà. Soki tolingi toloba lelo, départ ya Bobi Ronaldino eza causé par Papi Kakol, eza causé par Nicodème. Grâce na bango nde oza lisusu te na kati ya orchestre, parce que toyebi Bobi Ronaldino alobaka ne ka vérité mpona koéclaircir, et puis bato to balingaka Bobi Ronaldino. Non, omoni, ezalaki na clique moko oyo esanganaki. Lelo vérité ebimi, lelo vérité ebimi. Clique esalamaki mpona koécarter Ronaldino na kati ya orchestre, mais le roi de la forêt, big boss, ayebaki te. Clique wana ezalaki bato oyo otangi wana, bamusicien na bato ya bureau. Basalaki vraiment clique moko. Sikoyo na mituni, nayebi nasali bango nini, ezoyebana te. Mbala mona alali, naye kocomprendre pourquoi esalami bongo. Omoni, omoni Papa Wemba, avant asala Viva la Musica, akendaka na baisi filokole et puis batiaka ye mwa libanda. Akendaka Frisa epai ya Tabuleye. Soki na Emeneya, Emeneya akendaka na Langa Langa Star, akendaka na Langa Langa Star, akuta bave na biso, baevoloko bave bozi boziana, akutaki ba bave jina wa jina jina efongese kofeta. Mais Emeneya akokaki kozala na kati na bango te par rapport ya façon na bango, na façon yayaki. Dans l'époque autaki université, na université ya Kansapa na Lubumbashi. Sikoyo, tant que universitaire moko boye, aye ekutana na bato bazala ya bamusicien ebike, ezalaki trop yolo, ezalaki trop yolo. Quand je dis trop yolo, vie voloko azala na vie na nga lai ngonda, esimbaki nango te na baesprit na bafaçon, ase retiraki na ye directement Victoria Eleison. Donc oyo ngai nakoloba eza ke Ronaldinho akendaki Wenge mpo asala boulot, mais eza na makambo boye oyo peut-être c'est que moi je pense que moi je comprends, on dirait bango nde bamona ide ya makambo eza na Ronaldinho. Peut-être ils ont voulu récupérer, peut-être ils ont voulu, ozo comprendre? Soit bazwa yango, soit bafina yango, mais kopela nde balingi te epela. Parce que Ronaldinho apeli na formidable, bato bayoki Cour suprême d'amour. Bafélicitation na Igo Sente, les professeurs. Asali nzembo ya kitoko, aponi mpe sikoyo étoile lumière, autorité morale ayembi. Mais lelo ecréer baproblème, esili nango. Ronaldinho asala nde makambo na ye, parce que la vie continue. La vie continue, hein? La vie continue, on n'a pas le temps de pleurer, parler tout le temps. Totikalaka na likambo moko. Non, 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 vaut mieux progresser dans la vie. Vraiment, c'est ça. Naza Ronaldino oyo nabeta na baorchestre ebele. C'est ce qui nayaki peut-être Wenge. Vraiment, peut-être ezalaki eloko eswaka bandeko. CV eleki makasi, Bobi Ronaldino, King Kester na nzoto, Bobi Bobi Ronaldino, mwana poto Zénith. Bandeko mosusu omomona ngo ndeti mwa charge, malgré yo eza orchestre oyo oyaki sika, mais CV eleki ya makasi. Omoni, bato wana baza mystique. So balingeli yo boule, so balingeli yo boule na biso, blague te. Vraiment. Baza na système de jeu na bango. So balingeli yo boule, en tout cas, franchement, yo nde so fozala prudent. Moi, j'étais prudent. Yango na saute, yango na saute nde na préféré na se retirer, na garde, na tala, parce que soki nabaki na insiste kozala, peut-être ekoma mosusu. Ndenge moko mosusu yango eza, soit nga, soit bango mpe. Yango namoni sikoyo natali ke, oh, soki ezotombe kaka, Ronaldinho, il a fait ça, Ronaldinho, il a dit ça, Ronaldinho, il a dévoilé ça, nani nanana. C'est pour cela, moi, je préfère ke nga Ronaldinho nasali eloko te, nazwi mpe occasion ata ya motu moko te oyo nazela atake nayoka ata motu moko mpe oyo azali lokola chef to banani oyo bakoki ata kobengaka Ronaldinho. Mami eleki wana boye na boye, personne ne m'a appelé pour me demander ça. Donc eza pena mambo ebandaki likolo, eketisi na bato oyo otangi wana. Donc voilà. Vraiment. Et puis eketi na mikili, na président ya bafan club Jomo, bazalaka na France. Ye nde mutu il s'est mis le devant ya kopublier audio wana. Type yango azala na baproblème na ye na patron mo azala na kina awa, Dr Ige Malongi. Je sali maboko majorette baya baproblème na bango na baya Dr Ige Malongi, le chancelier de Werrason. Mais azalaka nde na bamikili, docteur na bakini mana, balaka na bakar na bapale na ye. Vraiment. So etome mpe Ronaldinho ayembi nzembo nani? Nzembo ya Dr Ige Malongi. Malongi, ok. Siko nzembo Ige Malongi yango esimbi, ezobeta koleka nzembo na yo. Yango wana makambo nyonso. Amonte audio. Amonte audio ye na bato na ye. Lelo na otanga nkombo te. Bayebisi nga bango moda ya basi bacomprendre ke bato basalaki bakambo wana ya bato oyo mibale otangi na ye, na ye Golf. Ça fait mal, vraiment. Oyebi eloko moko, oyebi eloko moko na koloba. Omoni, nakoka simo bapanzaka restaurant na ye, esalaka ye mpasi, alelaka. Bapanzaka restaurant na ye parce que eza mosala na ye ti place na ye, atekaka, bato bayaka kolia, azoservir bango madesu mwa nini et tout. Mais nga sikoyo Ronaldino mpe sikoyo restaurant na nga, ye mosala na nga misiki. C'est ça. Et puis tema batakaka Ronaldino, amelaka yango, asaisisaka yango toujours. Babi non, sikoyo tokoatake ye na manière nini? Il faut tobana koinjure sikoyo Kester Emene ya devant ye. Alingaka Emene ya trop. Téléphone na profil na ye ezalaka Kester. Il parle trop de Kester, mais par rapport à quoi? Par rapport à batemps oyo na pasa na ye. Vraiment. Par rapport à babolamu oyo asalanga na vie. Aujourd'hui, quand on regardait Kabose na Wenge, ana pa mo boye abetaka, so otali kaka pa wana, bomonake Général Defao. Ana pa moko boye abetaka boye, akitaka boye, amati boye, biloko ya Général Defao. Elakisi penake, ah, mona Général Defao. On peut pas changer l'enfant de quelqu'un. Mutu mo ayemba mwana moto ata amelisi ye libele na butu na ntongo, Alukaka kotuna wapi mama na ye. bakotiba. Ah, ok. Mutu mo ayembeli omobo. Ngai naza na ngai, je suis le naza musicalement, je suis kesterien musicalement. Preuve année, quand j'ai chanté, le big boss, le roi de la forêt, il a dit quoi? Obama Abdul, yoka Ronaldinho mwana Kester. Kester atikelanga. Emilia atikelanga. Donc ça montre directement que c'est le fils de Kester, mais aza pe papa leki na ye. Donc nga nakoloba ke ma mwana tout, Dieu est grand. Bango basi bacomprendre bato basalaki Vraiment. bango na moto ya restaurant na nani, dio wana restaurant nani? Golf Kizola. Golf ye Kizola amonte kuna bato na ye. Est ce oza na besoin ya progrès ya orchestre? Toza na besoin ya recul ya orchestre. Vraiment. Badépart ya bamusicien esalaka bino nini? C'est ça. Badépart, nayebi ke bamonte nga coup moko boye, eza coup grave, hein? Parce que déjà dès le départ, banda koyebisa le roi de la forêt et pas Papi Kakol. Pas coupra, ouais. Ano oyebisa le roi de la forêt. Ronaldinho nde ayembe kaka boye, kaka po ayemba na ye kaka azwa soki ngenge soki nini. Oh. Nzembo soki ebeti kaka nzembo oyo. Ozalaka na problème na Papi Kakol, bono sola te. Bango balingaka bayuma. Vraiment. Soki oye Nika Ketch kombola ya kovanda Oh. chez nga. Je me rappelle une fois ntango na ye Wenge. Naofanda na flat mo na Yolo epai ya lycée Mukengedi. Nga azalaka na bato ebele hein. Vraiment. Sikoyo azoyebisa nga nake evanda chez ye. Nayebisi nayebi ah koya kovanda chez ye eza na problème te. Mais sikoyo naoya nga moko te. Naoya au moins na 15 12 personnes. Donc il faut pesa ngai deux chambres et salon de façon que ba bureau na nga bazala Bafandi. mpe na Pembeni na ba nga. chambre pembeni na ngai, nakozala tout moment nakozala na besoin ya eloko, natindi bango. Atalaka apesa figure na ndenge ekenda. Donc bango baza na jeu na bango, etambolaka ndenge na bango. Soko ba jeu wana ngai epa na ngai peut-être Esimba te. esimba te. Mais Dieu est grand, naza na nga bien, je suis en bonne santé. Vraiment. Non, ce n'est na bana poto tout, bato tout balingaka de la bonne musique. Oyo balingaka ngai Bobi Ronaldinho. Ce que je suis en train de faire là maintenant, c'est pas facile. Vraiment. Merci na bato bazo ko conforter nga lokola ba Zidane, mokonzi ya ba mama, ba Thierry Ngonda, ba Zozo Mayulu, Vraiment. ba Aimé Dollar, ba Yuyu Clinton. Vous comprendre? Baza bato ya orchestre Wenge Musica Maison Mère. Vraiment. Mais ba comprendre que qu'est-ce que Ronaldinho il a fait? Il a rien fait. Mais comment ekokomele boye? Vraiment. Après basayeni babino bazobenga yo mpona koconforter yo. Vraiment. Merci na bango. Et puis ve na ngai Willy Ngongo Carbone 14. Vraiment. Alves Daniel Ngongo, le prince de Michigan, président Eric Kalala, président Eric Kabongo, bambote esika azali. Mifunaki ya belle vape. Wana père na Alandaki nga. yango Wana vraiment. pena père na nga. Abe décembre mo aza na kina. Wana père na ngai, moni ntango natelemaka na otanga bamifuneki ya belva de tous les temps. Ntango basali blouson Versace, batia yango lelo na bandi oteka te, balati yango mannequin. Na soir nango akota nango na kati ya bar mo na Bruxelles wana na Clemenceau Africa Moto. Vraiment. Akota na blouson balatisa mannequin. Je me rappelle là le jour yango nazalaki na bato ebele babetaka forme. Bamona pièce bamifune elekeli bango babi eh! Eloko balati nano ebimi te, balati yango mannequin, eza nano déjà en promotion. Direct 12 500 € blouson ya Versace. Vraiment mifunaki ya belva prêtre. Wana, ye blague te. Vraiment. Ye masolo ya bablouson, masolo ya Versace eza epa na ye. Donc abi na décembre vraiment aza alandaki acoustique yango vraiment. Amonaki pièce. Amonaki vraiment. Amonaki pièce. Abengaki vraiment. Tout le temps omonaki pièce petit na Ronaldinho abetaki ya Moshino. Wana eza master na nga Hans Luzolo moto ayelaki ngango, master na nga Hans Luzolo. Donc monsieur Grinotage, bambote na esika azali. Vraiment, merci bien Bobby Ronaldinho. C'est très choquant, on ne peut pas marteler sur ça parce que ça fait mal. Et on t'a comment est-ce que un artiste est talentueux comme yo boye, au cause de la négligence orchestre monene, mais après kabalo wana nyonso, toyebi le big boss naza mokolo orchestre. Est-ce que et combien na mato inete aluka afan sa Bobby Ronaldinho ayeba pourquoi ça fait ça, ayoka pe version na yo, peut-être ça pourrait changer mambebele. Je me rappelle encore avant là que répétition ekomaka réunion. Parce que naka rep ebongani réunion. Vraiment. Je me rappelle encore ezalaki maître Ninja. Vraiment. Tobengani tokoze na ye, ayebisi ngai abi Ronaldinho, est ce que devant presse oloma molobi on ese maître Ninja? Nazoya oyebisa tovanda na devant presse, eh? Botuna nga likambo ya audio oyo nayesa bino na bato basali yango na koloba devant na bango boye. Nakenda na koma na comme bayebi ke Ronaldinho c'est pas un hypocrite, akoloba. Akoloba akolasa eza vérité. Nani nani nani. Ils m'ont pas posé ça. Vraiment. Batuna ngai yango te. Mamoko réunion échange mamoko déjà moi moi nani Pagopra Pagopra abengaki déjà. C'est comme si olinga su vraiment motanga kombo te. Abengaki Mao, abengaki déjà Mao na palais, mutu na ye amemelaki badansa dansa. Abengaki déjà Mao na palais, akoche Mao ndeni Mao fa finga Ronaldinho na finga na Emeneya. Tovandi wana orchestre mobima, moto amankaki te. Au lieu de parler de Ronaldinho, batelemi babandi kofinga nanu ngai, kofinga ngai na Emeneya. Mais bayeba yango, balongolaka nkombo ya mowei na monoko na bango. Vraiment. Emeneya Kester, il a beaucoup fait pour Wenge Musica Maison Mère. Vraiment. Emeneya, il a beaucoup fait. Ntango bakabwani Entre BCBG na Maison Mère, boyokaki eloko moko balobaki, basalaki makita na bavieux na bango. Bavieux na bango ezalaki baemeneya oyo bakendaki kosoutenir Wenge Musica Maison Mère. Moi, j'ai des larmes aux yeux quand je vois dans un réunion de Wenge, nga navandi, likambo moke batangaka kaka. Omoni yango, orchestre Kester, omona bavictoria na bino wana, baki victoria na bino wana, baki Kester awa, Kester, Kester asa kufa na ye. Oh. Nani akotikala libanga? Lelo nabeti yango su mpona obeta yango te, parce que namoni bapele ekoti mpona bato ya site na yo. Non, Ronaldino, Congo Promo, lobelela boye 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 et puis c'est fini. Ok, tout à tout mpe makambo mosusu. Nde naza boye, nakotikala na ngai kotia lokolo na palais wana te. Nga Ronaldino, nakotikala na nga kotia lokolo na palais wana te. Parce que emonani mpena ke non, bato wana tu balingi yo te. Moto ata moko alingaki yo aza te. Soki ata moko alingaki nga, nde moko abenganga. Ozo comprendre? Vraiment. Finga nga Ronaldino oyo to ofinga, mais obenga nga faux chanteur te, parce que faux chanteur Ronaldino oyo ayembana, oyebi ntango tobeta Coupe du monde na Paris, 16e arrondissement ya moto otia Franco Ferre. Mais fait écouter comment Ronaldinho a chanté avec Papa Wemba et Reddy Amis. Il a chanté avec Lusana de Mingongo. Il fait écouter Les jours les plus longs, comment Ronaldinho il a chanté en duo, des chansons en duo avec Esther, album mobimba. Il fait écouter Angèle Mbolo, yoka chœur Angèle Mbolo sans débrouille, même pas makelele, yoka chœur moko en donc à unisson. Yoka Cour suprême d'amour. Ça vraiment, il faut pas manquer. Et puis oyo nga nakoloba, nazobunda nasisa babiloko mo nazosala, mais monde ya gaya et puis ezotourne. Oyo basalaki Ronaldino alongwa Wenge to balongolisanga Wenge, mais bango balongwa te, bango bavanda wana. Bana bato bafandisi quelque part, baorépété. Na basali bango sous 5 ans, parce que na basali bango sous 5 ans, bango bafanda wana. Donc eza orchestre mo eza compliqué du monde. Eza mpena très compliqué. Donc soko comportement na bango, système na bango, au moins neti bana na bango bautaka na baorchestre ya oyo ye moko le roi de la forêt, big boss ana obenga bapépinière na ye. Ocomprendre? Omoni neti ba Nicodème nde bauti na bapépinière wana, bauti na orchestre ya Ferregola. Ye mpo confirmer pépinière ekosala mpe bien te. Ba Jenny bautaki na, non, eza pépinière ya Wenge. Ok, bon. Eza bagrande orchestre, eza bapépinière ya Wenge. Le roi de la forêt, big boss abango ke wana ye bapépinière na ye, tout moment kotala soki alingi azwa, azwi. Ozo comprendre? Soki babisa otala bapépinière lokola ba Jenny auta epai ya Gola, ozwi banani, ozwi lelo nani, Divers Parfait, ozwi Michigan, ozwi Yannick Chinois. Bauti epai ya Didier Lacoste Mvwama. Otali Dinara ministre auti epai ya JDT Molokwe. Si ozo comprendre, donc totemaka na biso, tomona kaka Ronaldino nde lourd oyo auti na Victoria Eleison. Ozo comprendre? Sikoyo nga na comprendre ke fai kaka balongola lourd. Sefeleke makasi. Balongola lourd, comme ça batikala na bato oyo bakoyesa di mema. Memi. Pesa ngunzama kita matisaki bongo. Vraiment, Bobi Ronaldinho, obet ozwa minute ebele te, fi makambo ebele oza nango. Ronaldinho, CV da tolongola, CV leke makasi, peut-être yango biloko wana ekoma ekosalama. Mais nasalaki émission na ndeko moko bono ozala na ye mpe, Odile Manzaka, mwasi Nzambe. Alobi: Bobi Ronaldinho, tika nkombo ya Papi Kakol. Bobi Ronaldinho, omema nini na Wenge? Bato bayaka Wenge, fo baya koapporter quelque plus. Eza na biso eloko moko, eza na biso eloko moko. Eyebi bato, mokili ya mabe, mokili ya mabe. Naza na audio mo na telefone na nga awa, ye Odile Manzaka. Vraiment, émission eza na Congo Promo, hein? Aloba fort vraiment. Ye Odile Manzaka atindelanga audio ya Bobi: yoka ndenge bazofinga ngai lesbienne, nakota libala na ndako ya boye na boye. Ye moto azotindela ngai, azotindela ngai audio yango ezalaki ya maître moko ya sécurité, atindeli fille moko ya mikili. Azoyebisa fille wana ya mikili ke non, kolanda Odile te, so olandi okopesa ye gaz, yo oleki ye, parce que tala kutu ye azalaka boye, akota boye, asalaka boye. Azotindela nga tant que Vie na ye aza petite sœur na biso Matete, mwana Banono Fuji. Sikoyo lokola basala clique na bango, bango lokola bapetit ya Kakol. Agarde ki mwasi na ye, agarde pene ki mwasi na ye. Odile aza petite sœur, hein? Akota mama musique oyo ya biso te. Nazwa mpe appel na ye, c'était choquant. Nabi boye, nabi Odile agarde bande na ye. Apport moko na na Wenge eza te. Na Wenge ya lelo, apport ngai na Wenge, nasi nayembi Cour suprême d'amour, nayembi Angela, apport ya nini? Naboma bato? Abi Nicodème Manuel, ba prêtre yo yaka na Wenge ya lelo, prêtre nani aza kuna? Tobetaki na village Etemba, prêtre nini ayaki na village Etemba à part docteur Ige Malongo? Na ndenge mabe te, tozala clair ko papa. Baprêtre nango eme na problème, azwaki 100 $. Image eza wana ti video. Le contraire, ngai nde Ronaldino na bandi vocal, baprêtre na ngai babandi komata vocal na ngai, esila te, bakata nzembo pwani. Non, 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 bopakolaka makambo, bolukaka te, boénerva nga mpona na koloba bavérité mosusu naolinga na nga koloba te. Te, ye mpe nalobaki yango. Concert ya village Etemba, concert ya village Etemba, mpona botuna bango mpo nini nzembo ya Cour suprême esila te. C'était une question nga mpe nga natuna parce que j'étais présent. Mbongo maekelembo esila mboka o ya paco panda Jonas mbe se bolingo ngo elekeli ngai mama, mama yake na mama moko bu. Vraiment. Bakati nzembo, bakoti sebene. Nazalaki le jour. Ozalaki na village Etemba. Vraiment. Mais pourquoi oyebisaki eteke bosalaki bongo mpo ya nini? Mais bato baza na bapoto siko, bomituna na mpe bino na bino place bovandi ke me nzembo wana bakataka wana village Etemba mpo ani? Mpo baprêtre nanga bazalaki wana, babienvenu biantongo bazalaki, badocteur dekana, bavocat pamara nga, Victor Eleison, bafanatike tout ya Kester, baprêtre balandaka nga na Wenge ti o nani ayaka na baprêtre na Wenge. Moto ano ya na baprêtre, akende na baprêtre tous, Héritier Watanabe. Moto ano ya na baprêtre na Wenge oyo biso moko toye tozoyoka mpe bato baza kuna bazoloba ngo ke ya Bobi, Héritier akende na baprêtre tout. Natie mai na monoko te, torepetaka e moto omoni kaka Odile avandi wana na Odile Manzaka na Élise Bokota bavandi wana, prêtre nini? Ige Malongi soki ayebi biso tout, tosengaka Ige Malongi banda, donc banda na likolo ti na se, basenga Ige Malongi, biso tout tosenga Ige Malongi. Parce que nani aye na prêtre na Wenge? Nabi e batanga komba prêtre moko oyo oyo aza su na Wenge, bayaka su te, baza te. Olingi bapesa yo nini? Le roi de la forêt apesi yo vocal. Non, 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 non. Donc ça veut dire aza mwana mwasi porte parole ya Kakol. Bagarde bande na bango. Soki Kakol aotinda bango banosala émission na kombo na nga, na koatake mabe. Tala, naza na babande, naza bilongi tout, na elongi ya kimpolitesse, na elongi ya bapoli, na elongi ya bana ndako, na elongi ya bana libanda. Attention avec moi, ça vraiment il faut kobenda ye matoi pa kupra, bobende matoi na bana. Atindaki liboso mwana moko benyama kor afinga, aloba na répondre ye te, na kipa ye te. Odile mpe natali yango te, ngai atalaka biloko wana te, ngai atalaka bango te, mais bango bazwa temps otala nga. Vraiment. Donc il faut pas venir devant moi pour me parler que nasali émission na kingani. Non, moi ça me regarde pas, moi j'ai pas regardé ça. Nous sommes en pleine émission, Bobi. Nalobi boye, moni nga Ronaldino koluka te nabimisa face mana nobeta na masolo oyo eza bango mo bayolela place balolelaka oyo Ronaldino abimisi bavérité. Nalingi na nga koloba te. Attention, soki Kakol aza na clique ya bato na ye, asali asali audio na ye na longwe Wenge na asu na Wenge te, poto baza bato ya nani? Bato ya Emeneya te, bato basimbaka Wenge Musica Maison Mère eza bato ya Victor, bapesa Kester, bajosé Mobiala tu baza banani? Bandeko Kester bameka kotanga te ke Ronaldino apport nini? Apport eza kaka Cour suprême na Angèle Ombolo, yango wana, c'est fini. Et puis deuxième apport mosusu, apport mosusu, baconcert tobetaki na bakenya oyo tokendaki kaka ngai na Jei na Chinois, ce qu'on avait fait là-bas, c'est ça baapport na ngai. Et puis comme et bango badécide esuka wana, esuki wana, j'ai fait ma vie. Bacalcule nga te, soki bacalcule bato, bacalcule bana na bango balongwa Wenge, nga na mise na bango te. Nga mpenza na mise na bango te, na ndenge afo te, parce que nalandi bango, bango sa bémission ebeye na bakombo na nga. Bagarde bande bala, moni bango bafingaka Héritier Watanabe, bango esengelaka ye mutu afutelaka bango bapale. Soki oki apesi yo te, otindi mere. Soki Héritier afuteli yo te, Fabrikas moto afutelaka opale, maestro nayebi ti. Mais nga Fabrigas aza frère na nga, Mateta wa Christian Decorne, master na nga, aucun jour nako esenga ye la. Héritier Watanabe, mon frère du village, jamais nakokendeke nazo souffrir. Parce que nga mpe na nalar yo bakoza na lar soki nosenga mbongo ya ndako pwani lisolo ya moto Fabrigas akabela okanisi nayebi yango te. Boke nosenga senga senga yo soit disant que oza danger mendiant. Nga na mendiant te, nga na kii natambolaka te, nga na kii nazala na palais. So nabimisaki na na lar nakemaka mo vite mpe nazongi. Soki ozolinga banda komonte bato mpo na kosatake na Ronaldino, nga na kosatake na yo mabe ya kosakana te. A retirer tuma tu bana azobimisa, parce que Ronaldino va pas se mettre devant ya Odile mpo aloba. Ronaldino va pas se mettre devant ya Nyamakor aloba. Je dois me mettre devant toi, je dois me mettre devant toi en français, en anglais et même en lingala, na balangue intellectuelle oyo na kodimne. Nga aza mwana palais, je suis un demolu bien instruit, hein. Vraiment. Natangi banchiki na nga musique, tosala ngo na bakiteti ya palais, hein. Ozo comprendre? Merci. Et puis je suis un père de famille. Nakobanda kovanda kaka te mpona kosilika obeta masolo ya bato. Et puis mbala nsima songo osala émission, kotuna nga soma bato te. Merci vraiment. Eza ezala émission pene ya suka ya obetaka masolo ya bato. Merci vraiment, c'est très gentil de votre part. Et puis je m'excuse devant ya bafanatique oyo balingaka ngai. Vraiment. Na imer peut-être oyo nabimisi parce que opesi nga méchant. Vraiment. Opesi nga méchant. Vraiment, to comme un niveau là te comprenez que c'était Bobby Ronaldinho ni alobaki un artiste talentueux. Biso ozalaka na mpona kosoutenir yo, donc pe tozalaka kaka mpona kosoutenir yo, bo comprendre. Bafanatique to balingaka Ronaldinho, en tout cas bo excuse ngai batie. Rongonda ya Willy Ngongo, Carbone 14, Gianni Sita, le grand gourou, gourou, le grand gourou Babanga Mouchuri, le Switzerlandais, Mike Demo, ici le Mboka, Papa Lopango, pavillon déjà eza wana, babongisi nga déjà chambre na nga. Déjà na mois de juin, naozala mpe na Zénith de Paris, ya le roi de la forêt. Naozala, ouais. Bobby Ronaldinho eza TV okesa nini? Noketa l'orchestre na biso ezobeta, namema bana na Maketa, Kerolis, Sumigler na Adokain. Nazala bango na concert, nakoketa la concert eza orchestre na biso. Nalinga le roi de la forêt, nalinga le roi de la forêt. Vraiment. Mois de juin, le 12 juillet, le 12 juin. Le 24, hein? Le 12. Le 24 juin. Eh, soki nayebi date te peut-être, mais na mois de juin nakozala wana vraiment avec bastaff na ngai, ba bato tu, ba Mike Demu, ba Sita na baenfant na nga quoi, Simiclair auta Belgique na Ado Kayen na ba Igor Lubak, ba Jason Peti. Noza na Zénith, na oketala ndule, na ovanda na likolo na pemi na VIP, na otala sikoyo Jamaïque azoyemba Cour suprême d'amour. Et esalanga plaisir à trop. Mamo biso osi tosala lobi, bato mosusu basala yango mpe bakende poto. Jenny répondeur watula ntembe azwa mpe chance amona mikili dinara ministre encore master na ye nani, Emani autaki déjà côté ya Aigle, ye mpe abeta ekosala vrai. Ozo comprendre? Donc c'est ça, c'est ça. Nga asi nasala makambo, nakenda baCanada, baÉtats-Unis, baToronto, baOttawa, baMontréal, baQuébec, nakoma ba Los Angeles. Ozo comprendre? Ya DV loterie te. Ozo comprendre? Ya normal mpena kozwaki visa okesala mosala. Nabeta na baAllemagne, na baSuisse, nabeta na Vitentour, natamboli partout. Baambrose Diasunda bayebi na ba LM lycée Mokengedi, le grand leader de Liège, Ambrose Diasunda. Vraiment. Vie na ngai, le patron des patrons, Zwani Mayala, mwana masenga bana Liège, ba Alex Tek le mannequin. Ocomprendre? Vraiment. Trésor Onema, Trésor Onema, Trésor Onema. Merci Bobby Ronaldinho, vraiment c'était comme bien na suka to parler makambo ya autorité morale ya plateforme musicale, parce que yango mpe actualité ya artiste. Vraiment, ba projet etikali eza nini oyo fo bato bafani nango bazela, baoyo tu balingaka Bobby Ronaldinho? Bazela, nazobimisa trois chansons. Moko titre chanson moko eza Vie actuelle. Vraiment. Vie actuelle, nazoyemba vie oyo elekeli ngai ti lelo nde naza. Vie actuelle. Deuxième chanson ezali Carbone 14. Vraiment. Chanson ya Willy Ngongo. Troisième chanson eza chanson ya le boss des boss, Masamba Roki da Silva, mon patron que je salue en Angola. Wana na oyemba yango na tosala featuring ya Gaillard oyo bato bazozelela bayoka Emeneya avec JB Mpiana, Papa Chéri. Vraiment. Donc naosala featuring moko na Papa Chéri Binadam. Puis napesi bambote na grand frère propre ya Roger Ngando, Papi Ngando, bambote na bango. Nayebi ke Papa Chéri aza na nord, c'est pas de chance ya kolanda ngai wa kwetu kwetu kaka koshimini to mokolumpa mokolu wa bakulu mokolu wa bakulu. Donc parce que Ronaldinho ayembi na Emeneya, ayembi na Papa Wemba, ayembi na bato tout. Donc les seuls moto etikali nayembi na Redi Ayemisi baye lokanto des chansons en duo. Lelo bamasta mpe bazoyemba na ye, ezosalanga bien, mais nga déjà ozo comprendre. Sikoyo etikali kaka nayemba na Papa Chéri. Donc bato bazozela Qui suis-je, qui suis-je. Kala mingi te, King is back, chante en feat avec Papa Chéri Binadama. Nayebi ke Papa Chéri apesaka l'air moko ya lenkoro Papa Wemba. Nga na pesi ya Emene, en tout cas chanson wana déjà, donc bato tout pena balingaka Ronaldinho, bazela vraiment Qui suis-je. Mais mpona acoustique, ezobima kala mingi te na chaîne officielle na ngai, Bobi Ronaldinho, Bobi Ronaldinho officiel. Bamaster, bato tu basabone kuna, parce que nde mpe tozosala boye, eza direct mpe na chaîne na ngai, direct mbala moko. Donc Bobi Ronaldinho officiel, bokota, bosabone vraiment massivement, esala kitoko quoi. Merci vraiment. Comprenez que c'était Bobby Ronaldinho na ye, tokendaka un peu moi ndenge bo comprendre, mais c'est mon vieux né, moi lobi tozalaka na ye toujours, Matete ne tombera jamais. Bobby Ronaldinho, dédicace, parce que baprogramme déjà orchestre opesi badédicace mpo tokabwana biso tompena na suka. Napesi mbote na Mifune Kiabelva de tous les temps. Vraiment. Napesi mbote na Fredi Mokwa, le pilier, le pilier de Paris. Napesi bambote na ngai na Mike Demo esile mboka, Janis Tansunga Mputo, le grand gourou LM Lycée Mukengedi, mon vieux tous pepele ya Mbetolo ya mère Émilie Nzemba, mama Lekelemba ya Londres, vi na nga Zwani Mayala, mwana mama Senga, Ambrose Tete Diasunda, JC Omeyonga, les jeunes Pato, Alex Teke le mannequin. Napesi bambote na Linda Kenzo, mama ya Keta na Kerolis. Napesi bambote na Igor Lubaki, le parrain de Sumigler Yohan et Ado Cayenne. Napesi bambote na Jason Mpeti, bana Namir Mobimba, José Mbole Agwaya, Samanton ve na nga, Samanton Bibende na Bruxelles, ve na nga Omba Lumumba, ve na nga Jansi Tela, Cyril Kina, Junior Tunga, Junior Tunga, Junior Tunga, Junior Tunga, Pao Tunga. Nalingaka yanga bolingo, mais pourquoi basalinga boye? O je n'en crois pas, monsieur. Oh. Ah, ebike formidable niveau Ronaldinho ayemba. Junior Tunga na Las Vegas, vie na ngai Jonas Mbese, le pape de tout Bandundu, ya mare na nga Arla Badiama, vie na ngai Sipi Mwela, et puis sans oublier 002 de la ville, place toza awa, toza na kati ya Bataclan, epai ya vice gouverneur de la ville de Kinshasa, Mbungu Mbungu Neron Fumu na Beto. Moto azwa banga moyo, apesa yango valeur. Moto apesa bana banga moyo valeur oyo lelo oyo moto atelemi abika biso bana banga moyo. En tout cas, ba coup de chapeau na mon papa 002 de la ville, Mbungu Mbungu Neron, et puis na staff na biso ya Inadek, babiro na nga na Kin, tonton Mabola Bokulaka, MD Boston, Thierry Mosibu, Cédric Mandiangu Abara, Jokash, Pierrot Mbenga, Batutu, donc Patrick Mukanga, Patrick Mukanga, le notable Patrick Mukanga, et puis artiste Palme d'Or, et puis sans oublier mon fils, Maître Bogar Efrador. Merci. Vraiment, pour moi, pour eza bena mpona kosoutenir yo, toza wana, toza wana mpe tokozala kaka partout. Artiste akozala, tozala mpona kopesa bino bainformation na. Merci à Mifune Kiabel va prêtre, aza moko, hein, l'argent l'appelle papa Mifune, hein, Kiabel va, donc mon oncle Joli Kintala depuis États-Unis d'Amérique, pardon. Mike Ndingambote, maman chérie Fête Motenge depuis Liège, hein. Donc la reine Ndingambote, Masananga Eli Pemelo depuis Tunisie, Masananga, donc antiquité vraiment, Abingalula Kemps, donc le 29 eza anniversaire na yo, le 29 novembre. Vraiment tosala makambo bien kande toyokanaki. Merci aussi ingénieur Cédric, mon boss Raph Ngindu. Donc quant à moi, Alvin Lutumba, le cadet de la presse, je pense que MD Boston. MD Boston napesi mpe mbote, yaza na biso awa, na artiste mina tokabona na biso. On se retrouve prochainement.